Nzambe odie de nazo salela apambola bino bino obozolanda bomesana pe kolanda pasteur Dieudonné Bikama officiel partout dans le monde. Nzambe nanga onazo salela apambola yo. Toza toujours na mama likambo na biso prison satanique et mama likambo na biso tozaka na émission na biso qui est derrière ta souffrance. Na tunaka butu na moi pasi ozomono libala te mbongo te musala te ndaku te tina mboka bato bazolokota musala bazolokota mbongo kolokota c'est trop dire mais kozwa musala na facilité kozwa mwa mbongo na facilité mais yo ozoko échouer kaka ozola na mituka ozola na nsima ndako bato mpe oza na baproblème sérieux na ndako ya bato ovandi wana lelo komi olingi okenda babanlie okenda babisika moko okende kose réfugie mukanda ozozwa te nazoyebisa bato bose confie na nzambe ya Dieudonné toluka nzambe ngai na yo soki nzambe akopesa mokanda te. Qui est derrière ta souffrance? Prison satanique ezalaka. Nebisaka bato ke bakoko akala basalaka alliance na ba monde des esprits. Bakoko wana lelo bakufa. Ba parents wana lelo bakufa. Pona ba grade na bango, élévation na bango, succès na bango. Pona ba faire na bango, bazala ba grand commerçant, bazala ba grand affairé, bazala ba grand politicien, bazala ba grand ba colonel, ba généraux, na ba fonction minene, na ba poste minene, ba tinda ba mission de service minene. Basimbaka bakisi bazala ba directeur bazala ba gouverneur ba banque bazala ba simba ba kisi na tunaka bato balobaka ke papa oyo ayebaka makambo ndenge nini na age onga naza tout d'abord responsable ya église naza pasteur avant nazala pasteur nautaka na biso na seka tobandaka na se bozotinda bino boke tosambela mpona moto wana tobandi ba délivrance bao bayebi pasteur Dieudonné na bandi délivrance de lombola boy kani nakuta na ngote nakuta na bandoki ozo délivrer ndoki atikaki ndoki nganga uti kosimba kisi muto uti kosimba kisi uti panganga pardon okiltiste alingi atika biso tosali ba délivrance après la délivrance ba témoin katala ki ndoki na biso tosalaka boto pe biso ba vivant bato bazala bandoki omona koyo ba okiltiste oyo na réunion na bango bakutana na bato bakufa kala noko na bina kufa depuis 1940 koko na bina kufa depuis 1940 mais noko na bino muso azana Kinshasa awa azana Congo awa azana mokili awa akenda bazo kene réunion monde de l'esprit bakutana koko na bino kufa na 40 ye muta 1900 azana kindoki bakena monde d'esprit bakutani makambo mingi basala kawa basololanga na bato d'esprit akenda simbisa monde d'esprit koko wana akenda kufa akenda na betwala bato akenda na ba vie ya bato mais loboko nguya nzambe kendaka tina monde d'esprit et botoli mariage à moto et botoli richesse à moto et kuna na prison tobengango prison satanique prison kindoki ezalaka esika bakenda bateka ba chance bato bakanga ba bloka nebise le sola Simone Pierre na prison ba mse ko bima boite zo sandal na yo zo ba euro ba dollar na ba franc congolais na yo zo mbongo na yo zo bilamba zo ceinture zo sandal zo manteau bima nango ko bimande ngwana te parce que okendo ko samba na mukili mama mondo zo samba parce que ya yo bakanga batika yo mais vrai yo bakanga ona mbongo na yo tika ete nzambo Dieudonné zo salela oyo abimiso na prison satanique soki eza kota bo papa nde bateka vie ya bana mibali oyo soki eza kota bo mama nde bateka vie ya bana mibali na bana basa famille oyo nzambo nazo salela abimiso na nko tozoke na musika te tozotanga mokanda ya Genèse 37 de Sola Joseph. Oh là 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 Sola Joseph pardon bolimbi samuke Bible zoloba na livre Genèse 37 Jacob demeura dans le pays de Canaan où avait séjourné son père. Voici la postérité de Jacob. Joseph, âgé de 17 ans, faisait paître les troupeaux avec ses frères. Ses enfants étaient auprès des fils de Bila tout. Joseph na âge de 17 ans, azalaki kokende ko bokola banyama bibwele ya papa na bango na famille na bango ezaki richesse na bango ezaki héritage na bango famille. Papa na bango mukolo moko abengi alebiki Joseph yaka bandeko no bakenda kozamba ferme bandakala kende kotala bango nazopesa yo panye ya mbisi panye ya mapa et ration na bango landa bango tala bango otala peso baza en bonne santé mwana bato motema malamu azalaki nango Joseph je n'habite ce que Joséphine moko azolanda nga na minute oyo
to Joseph Morazola na minute oyo. Joseph abi papa oyebi ke na boya kabitinda na ote mwana malamu. Et mwana wana batin batongelaki elamba ya multicolore ba couleur. C'est mo elamba moko ebimaka awa chemise moko ebimaka fleur wa benga ngoke chemise ba couleur. Ozomona pa couleur kitoko. Mais Joseph ezalaki suka na elamba. Ya très cher. Et multicolore, selon la révélation, elle a ici beaucoup de grâce. Moutazana ba grâce à ndenge na ndenge. Couleur na couleur banako la kisa étoile et banako la kisa grâce à grâce na kat grâce na grâce à mbongo, grâce à musala ya élévation, ya ki autorité nyo sezaki na kata ba couleur wana. Ezaki significatif. Nazana nukunate problème na ngezaki. Papa atinda pesi ration alobi ke mwana nanga kende. Mwana bandi kokende akomi na rond-point moko bo akuta na papa moko albiski omoni bande konanga te oyo famille ya papa Isaac albite na mona ki bango abazobeta masolo ke koto matite kauki tokende na bango bazolonga net na nord bazokende na bango na est ta la distance peu distance a mokete mwana wana asakende ki akota ida na nord abandi kozonga sima akomiti na rond-point na bifurcation pardon dans une direction alandi bandeko na bango bao bayebi ville ya Kinshasa eza lokola il fallait aller sa bango wapi awuti neti changu akomi na monument Lumumba il fallait zo alimenter ba mseke bazolesa bango let kotang somba zigida il fallait zo alimenter ti na première azune dolo akei mais bayebi sikete basi bayaki ti awa na alimenter na échanger awa bake campus. Mais moi, na sa comme kota zigida azongeti na échanger no mumba on azoba bato ba bivela Kinshasa après azui ba kende kota campus kuna na sima ba ya baki mwenza dans la peine moto azana associé moto azana étoile moto azana bolingo moto malamu aumela na motilité le malheur ne vient jamais seul. Moi nazaki na bitumba bande kone balingaki ete babike muloti bandoto yo un jour a dominé le corona biso ko simba kate na ezo epsa mutu moko omona ozana étoile omona ka mbongo elandaka yo makambo esengo mingi elandaka yo banguna yebaka ke baninga ebele balingaka ngo te zala muta discrétion ko betaka masolo na batu te ko betaka pe bandoto na batu te. Joseph azaki na ba problème parce que abanda ko beta masolo na bandoto ne pa batu abandi kokende akomi na ngomba mati ngomba atali na seku na bia ferme ngo bande ko na bango wana bango pe kuna bazalaki wana kuna babaluki pe babia botala moloti bandoto o wana ye aye le photo bomaye basaleli bango ba calcul il faut basala nini ba bomaye et bible solo bake lera pousa ne peme na ye bazuye ba bloquer bakangi basinga lesi bango za bien ndele ba pa za bien pesi bango bilo azotala ndenge azolia ye kuna beti moto azotala banyama na bakolia o ba minene o akomi toro munene boy bazoka yo kaka bouf ba bloquer bakangi catch muninga bengi musa bengi muninga bitu to boma ete ezana intérêt moko taza ndeko na biso propre to ko boma ete poto bénéficier ni makila ne tanga likolo na biso tozo eto tchana citerne avant da kuna to kotala makambo nesika citerne ezanini citerne za ba tona minene o mona na ba sep Congo a citerne za ba tona minene ba tchaka ba carburant o to mona ba bralima ba masanga ezaka na kati ba tona minene ba euta na sama bele matali ba biloko wana ba bengo citerne so ba zwe citerne chance citerne ngo ezali na mai te ezalaki sec ba tche wana ba bandi kolia soki to na verset 7 babisiko to kosala nini tozo boma kaka moko abimi alibite to boma ete intérêt ni to kozwa po to boma nazo ebisa mutu batika ba boma ote soki balobi o famille biso zangi ndoki bana ba boma nani moni mutu balia mutu awa biso zangi ndoki te na famille oui c'est ça monde des esprits baza très sage avant da pembe na nzambe Satan aza rusé aza vanda pembe na nzambe koka kola ka ete na sagesse na bango akoloba ke to koboma ete mais ba dépouiller bino papa wana kenda ko lukakisi mama na kenda ko ngaza la femme d'affaires nazana ba ndenge na ndenge ezana mama moko azala ka femme d'affaires abengani mobile na ndako atikali kana bana mobile kenda ke osala pe vie na ye mama na nzoka ndazaki na kisi mais kisi na zoka boma moto te na famille bana ne nyonso ndeka bota bango 9 bazali makenda ke asala alliance na satana abina na vivre na mona ka bana nanga mais
nganga tunie na tosala ndenge nini azwa kombo mwana liboso tina mwana suka atikeli bango na monde esprit nzoka nde kombo abana wana pesa teki vie ya bana na bana ya bana na ye sans le savoir nde lelo yo baza na église kuna toute la famille bamiso basambelaka quelque part mais soki na ye kuna nasalaka prière ya famille mobimba elelo babandi kozwa bamama marché ya kobala bazobala mosusu bakoti na monde des affaires mosusu donc épanouissement ebandi moke mosusu bazosala makambo mpo avoyage akende poto oyo mama atikela bango kaka héritage ya lopango na boulevard lopango mpe ya bakisi soki okoti na lopango tokoti bofu komonaka bamystique mama nakunda biloko mais kala mingi te tosala prière na corps ya famille tosala prière biloko wana ezika moto bref na monde esprit bakozala babomaka na bango bino te bato bakufaka te me badepouya bino bazwa mabala bazwa misala bazwa bambongo bazwa betobali nyonso ya moto bazwa bapesa na monde d'esprit nde yango richesse na bino nyonso ezosala eza na impact na monde esprit me bino na se ya mokili bobala batala zwa mosala totala bango nyonso bato apasi mosusu bamiso bakomba mason bamiso bakomi kosala na baovede kobimisa bamabele na terrasse bamisusu baza na badiplome mosusu donc mosusu oyo ana azobenga non diable bamisusu batanga baklasse me mosala malonga ya te bazokende kovanda na basima bato et c'est ça voilà le diable Satan balobi ke toboma Joseph te totyana na citerne na kosala calcul bavandi bo bamona bagrand commerçant ya kala baismaélite baza na bachamo na bango na bafilme batongo batie bacharge bazwi chapeau bazwi kitambala moko monene bakangi boye batika miso mpo baza na désert bapoussière ya désert bamonaka eza na Dubai omona bata Dubai balataka bachapeau bakitambala minene balati bamanete mpo kuna banzete eza te mopepe poussière baismaélite bazoleka bacommerçant wana baleka na bachamo na bango bazosomba baor bazosomba badiama bazosomba baesclave naboki biso bamoni baismaélite bia wana na verset 27 na Genèse na yo wana 37 verset 27 Bible ezoloba nini venez vendons-le aux Ismaélites et ne mettons pas la main sur lui car il est notre frère, notre cher, et ses frères écoutant. Albi ke to bomet pona nini aza makila na biso, aza ndeko na biso. Mais ndeko na bino wana azwa bana na ya teka. Ya bana azwa baza ba ndeko grand frère na bino wana azo sacrifier na bino na monde esprit. Ndeko abito boma ete, mais to zora ba vie na bango to sani to pesa poto koma na mbongo ebele. Et voilà, bazongi ni richesse te bazongi mbongo. Ba teki mutu azimbo nana teka vina yo qui est derrière ta souffrance libala te ozo souffrir na sina mukilo ezana mutu moko apporta garabi ke ngai naza chef ngal papa na bango na boti bango nga mama na bango nga naza tata mwasi na bango naza noko na bango naza koko na bango azwa ba vie ya bana teka sala alliance na monde esprit bano yo bana izako bazwi ndeko no ba teki basali ba papier akende po ete bango bazwa mbongo basimba richesse qui est derrière ta souffrance omona noko wana zana mbongo ebele kokabani pe ya pasi ye moko peka moto mbongo na kata famille asalela ke toile na bino asalela ke toile bana bandeko na basi asalela ke toile bana bandeko na mibali asalela ke toile baleki na basi azoke de plus loin aki ozwa kisi moko aki kuna l'église atiki po ayi seke il faut abimana mama na ye ni akutango te ko kwela na makola ngia bele liboma me akutana nzambe oyo ye wana za l'église wana liboma ya mukoromoka ya ba minute po azaki lere ya ye akomi na ndaku amoni opération ya kosimba te nzambo asongi akoyi kaoka bona kiti bande kone baye ba monika ke net fulufule zo bima baye akomi na zo ba soutènement liboma nge bana baye ni ba kolonanga nzambo ya ngadi dona osala nda bikisaki tala satana tala makitoko makaba satana na boy ko cha image moko batindelenga image moko boye poka ka boto bazwa mbongo fi moko azosala kaka na munoko muninga na ebite oya kozuka message oyo so atindala numéro ya WhatsApp na tindele video wana na boy parce que c'est bizarre mutazosala kaka na munoko mutu na boy stonte na ko publier biloko wana mona ngobete parce que na sala mo ba publication ya biloko wana mingi ndenge bato bazosala ba accident makamu na publier mais wana batindeli ngango pona mbongo mutazosala kaka na munoko muninga olingo koma na million ebele olingo kusala succès koma na mbongo toke kuna azolia kaka azoletala mutango patikela ngo ya munene non nakoko tala ngo te na longo le vidéo na tshepembeni et c'est ça pour l'amour d'argent
bato bateki ba vie bana na bango baki ko ba mystique et surtout mikolo comme kaka bimana mama na yo bimana mwana na yo bimana leki na yo c'est comme ça monde ango ya satana bande koto luka Jésus Christ motile comme tuta ou bien ozana nzambe ou bien ozana satana soko lobi ko ozana oko kende ko yiba ba ko boma yo Bible ezolo bake bande ko Joseph bateki Joseph l'air bateki Joseph baki bango batika na mbongo Joseph akei l'air akei akei kosala ndako ya Potifar boyebi histoire bien Potifar azali mokonzi munene na mboka l'air akei kuna boyebi lisolo mwasi ya Potifar alukie makangu esimbi te bakosele makambo bref prison satanique nzoka nde mutu azokota prison yo eloko ya nzambe eza na kati ne mama oza na eloko ya nzambe oza mwasi munene omona meme na basingi na makambo osalaka oza na bavision ya kosala makambo nene olinga koza na bonne vie olinga kotambola mutuka bien olinga kosala bafere ekotikala oka na kati mais palpable boye ezomonana te libala ezomonana te bafere yango ezomonana te otikalaka na baprogrese otikalaka na baprojet otikalaka na baprogramme otikalaka na bamakanisi nga so na zwi boye ifo nakende boye nga mobali na nga ifo azala boye nga nda oza toujours na kati instabilité makambo esimbaka te projet evandi wana mayele eza na mutu na yo mais réalisation ya makambo parce que nini oza na kati ya prison moto soki aza na kati ya prison avandi bia soki nazaka libanda mais na voyage moto soki aza na prison akomaka mayele mpe akomaka na baprojet mais aza na prison moyen réalise yango eza te ndongo na baprojet na yo esukaka oke na domaine ya libala tititi osombi biloko esuki libala ngo esalami te mwasi akimio mwasi basente na moto mosusu mobali babali ake kobala moto mosusu et voilà baprojet esukaka boko banda bafaire bien ti moko akimio na mbongo okozwa mpe mbongo yango oke na bamonda bacommerce osali perte na mbongo yango yo banda okende badubai banda okende baturquie obanda kokende londres ozokende basuisse bamboka wana nyonso ozokende afrique du sud ozokende dubai ozokende chine ozokende ngwanzu okende lisusu naza na baka wana ebele eza na bato baluki mbongo na makasi na bango bakuta na baperte na bivanda une année demi moto asalaka voyage te aye kovoyage ile to makambo efungwami amoni boye bakabeli mbongo yana bango mbongo na États-Unis atindeli mbongo 7000 abuzongeli et azoprogresse dans le Seigneur mbongo ya moto na kati te mais délivrance kindoki ya famille etiki ye wana bandi koprogresse parce que minute ya video eza mokuse nango apesa bino témoignage palpable na oti kopalpe na église sikoyo na poko ala bana kuta église nakoma na ndako boye nakopesa bino témoignage na video mosusu et mwana mwasi wana mobala tika ekala parce que loi établie elobaka ke ya kobala te mwasi kitoko badescendance ya bamétis mobala pota ye na mbongo ebele mpo azwa ye kindoki ya famille telemi lobi libala mobale sheri na kala abengi ye ye mpe lera alobiki alera abandi kokende mpo nalobaka lisolo yango lera naloba ngo na mokuse lera azokende mpo akende mpo rendez-vous ya sheri wana ya kala azalaki na ye mulili courant eza te boyebika Kinshasa abime naza kote na bino courant eza te moto azobengo aforme numéro papa oli aforme numéro makambo ne akala ya cité ake koforme numéro ya garçon ya poto efale basana libala samedi wana siko baza ba jeudi bazosala ba préparatif ya kosomba biloko ese wuti poto ye mwana mwasi natiki ala na église bref ake kobenga sheri oza wapi kote na molili ya kozwa ngai abandi kobenga nzoka nde azobenga sheri na kala na kanzema nzoka azobenga nani mobile naza na flat kuna na commune ya Kinshasa aye ko rappeler ye makambo banda koloba wana nzoka nde ozalaka infidèle bref makambo ebebaka te esali ebebi lelo 2 ans 6 mois fia koma kosouffrir makasi fia koma bizarre mais aspect physique bel détail bel défini mwana mwasi wana ngakulera ye na église na bi o mwana moto mbongo awuti apa kotelenga na église bazosambela na ye kotuna baformation bobengelanga fi wana nde abandi korelate nga vi na ye na kote bapire bongo délivrance te fomona bagéant nde bidémon baesprit ezoloba ezokende alors bref jeudi akoyebisanga bi papa mwana na kati église butu ya mercredi poto bima jeudi ayebisanga bi papa mutu wana abengi ngai mutu obetala lisolo akende Jésus non banda kala benga kete porani mais après avoir ko benga na esprit we réclama ki na ba vie passi na ba vie ya sala kindoba ba vie wana e bomela ki libala na e na benga ne mobali kuna kotaza ki esprit nezongi mais moi sinanga na to boya na porani bref vedeza mukuse bake ba bongisi lelo avant que na sali bonganga bikila kila na sambeli pona na bikila kila te bikila kila Jésus Christ nga bikila kila ngeza na ya Jésus Christ de Nazareth o babaka kine kulusu
na yebisi yesu makambo na bimwana mwasi olia nazokende boye alaki mpe kaka ndenge nakenda bi papa kaka nde tosala priere la akoki kotala nga te la moni nga na beba boye nde abandi kolela abi fo tozongisa makambo na biso mais fo pesa nga ta na tidia yo nde lo nazoloba boye lelo donc tozalaki vendredi samedi nde azokende bakende vile asombele batelefone asombele bomba bafuta abanda kozongisa aspect physique bref bateki joseph ake prison nzamba songi la main de l'éternel n'est pas courte roi pharaon koto yazangi kimia aluki muta mayela ko limbolo ndoto nazebisa mutu eloko no akate kokanga lokola azaki na grâce wana ya ndoto étoile ezalaki makameso ezalaki babengi kombo Joseph et Joseph azaki privé libala te mbongo te na kata prison azokelela azolia bitwa mapa azosouffrir calcul ozi problème na mokonza ko na prison nini akeko boake kuna muta ko kipa azate benzamba songi alesaka ye ya basala sungaka ye omoni yo lokolo za nzambe a permettre ko la nzala te a permettre ko zanga te nde ata ba mieta mike un jour soko luki nzambe na fungula ba porte Joseph alela kaka Joseph ateka na prison mama kaka na passe ozana ngo wana makambo ezosimba te salela nzambe luka nzambe un jour nzamba koloba ke te délivrance de koki ce qu'on appelle biloko na prison satanique ezalaka Joseph azaki privé na makambo nyonso akozwa nini mobali te azaki privé na mbongo azaki privé na nde lelo zomono za privé na makambo ebele parce que vie na yo eza na kata prison nana teka yo nana teka vie na bino nana teka famille na yo nana teka betoile na bino nzambo de dona zo sambelo oyo loboko ya nzambe ezokende tina prison satanique ezobimisa yo mpe ntango ozobima mbala moko elongile ezomona na miso ya bato mbongo ezolanda yo mosala ezolanda yo mariage ezolanda yo élévation prospérité mituka mapango ezolanda yo loboko ya nguya nzambe ke BBC Joseph na prison Joseph akutana na mokonzi basololi histoire bien abetele bandoto na ye net simbi alobi a partir lo okomi na nsima na ngai nazoyebisa moto moko après ta délivrance benga pasteur Dieu donné bikam officiel 84 31 161 code à Congo Kinshasa benga nga to solola yo nzambe loboko neza mokusete eza la place nyonso bakunda bavi na bino kindo cha famille na bino babloka bakanga bachance ya bato la main de l'éternel n'est pas courte ezokende kobimisa vino na prison satanique ezorécupere badroit na yo kobala eza droit motu kobonga na vie eza droit moto kosomba mapango kotambola mituka bien eza droit moto kovanda na bastanding bien bandako bien na bakartier bien na basita bien eza droit na yo tala koto ozovanda quartier wana ozoko novanda kota pauvre parce que ba moyen eza oza pauvre ndo ozoko novanda quartier wana tala ba conditions ozolia ozomela ozolala ozolata bien te avant que ne me fête malongue faut defa ba vino ezaka ba odefo vivra na banyongo quand même commerce bazo eza ba commerce ozodefa bambonga bato elelo ozokofuta bambonga bato elelo bozoswana nana zasi nyonso wana nana zosala kindo kya famille réclamation condamnation ba force ya ba puissance ya famille lelo za na kata prison satanique moyo mona esengo eza te Joseph azaki na kata prison akozwa mbongo wapi akosala wapi akobala wapi azalaki kuna me ntango nzambo ya songi loboko ya nzambe kete pikoli Joseph na prison sana pa ya na bopete nyonso nzambe akobimisa vino na kata kindoki na bopete ozozwa délivrance na bopete mboka nyonso oza na 5 continents oza na Afrique oza na Benin oza na Côte d'Ivoire oza na Afrique du Sud oza na Maroc oza na mboka na Zambie Tanzanie oza na Europe oza na Océanie na Amérique loboko ya nzambe na nga ezokende ti place oza ezobimisa yo okomona pe bandoto mwana wana mpe bandoto ne changer azomona azobunda na mutu moko aza munene e azobotola babiloko ne moto na simba azotala moni mbongo ne ambotola mbongo na etelela mbana nga oyo ayebisinga ba vision ndeka mona poto alelo avant que de rendez-vous ne wana